Audio Jungle. Audio Jungle. Merci à vous tous qui nous suivez et surtout bienvenue dans cette émission Éveil National. C'est une émission en ce jour, nous sommes là pour discuter de la situation sécuritaire à l'est de la République démocratique du Congo. Bukavu est entre les mains de Rwandais. L'aéroport de Kavumba a été tombé depuis hier. Le chef de l'État Félix Tshisekedi est rentré en Kinshasa après un court séjour en Allemagne. Il est rentré pour discipliner et donner les ordres afin que la guerre puisse cesser dans la partie est de la République démocratique du Congo et que la population puisse se retrouver sa paix. Pour ce nouveau numéro, on a dit le communicateur à UDPS bakimaki, une communicateur UDPS bazo de soutenir, ba défendre le pouvoir na bango. Mais il y a au moins, comme on a toujours dit, il y a un rescapé, un monsieur qui garde encore la philosophie à UDPS, il y a esprit UDPS de ne jamais reculer devant les obstacles. Ye nde aye a communiqué alobela sur makambo ezoleka na mboka na biso. Il s'agit bien sûr de monsieur Aimé Tshibangu, qui est haut cadre au sein de l'UDPS Tshisekedi, à qui nous souhaitons le bienvenu sur ce plateau. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Mwana mboka, ozali membre ya UDPS. Nde touti koannoncer mbilinga mbilinga ezali koleka na mboka na biso depuis Goma ekweyaki, oboyaki koya kosala émission, olobi ebandaki kosala mpasi. Lelo Bukavu ekwei. Analyse nini ozali nango, ozali kosala par rapport ya makambo nyonso ezali koleka na situation sécuritaire na est ya mboka na biso? C'est vrai, oyamba obengai ngai po tosala émission, nayaki te. C'est pas que pasi pasi bandaki kosala nga na motema ya kobanga to koboya koya, non. Nalingaki na comprendre ce qui s'est réellement passé. Balekaka na TV te par plaisir. Il faut yeba makambo eleki ndenge nini, po badisposition nyonso sécuritaire ezwamaki et comment Goma ekoki kose retrouver na situation wana. Donc suite ya barecherche ya bainformation nde nalobaki na ndeko tempo mwa moke na koleka. Zala calme, mpo nga nabangaka, naza moto oyo nabangaka vraiment te. Nakoloba pas vraiment te, mais nabangaka te. Donc quand il y a un problème, nalobaka. Oaffrontaka. Naaffrontaka yango, nalinga totrouver yango basolution. C'est le cas actuellement. Bukavu etombi, omoni nga na ye mbala moko. Donc Bukavu na Goma ndenge moko. Donc ntango ekwei na ye, ekwei lobi, lelo naza na plateau na yo. C'est dire que likambo ya kobanga to ya koyoka mpasi, oui, eza mpasi, ezopesa mpasi na motema na situation bandeko na bazovivre na est ya pays. Motu te azosepela nango, tokobetela maboko te. Et surtout que bamilitaire na biso ya UDPS baza sérieusement menacé na Goma wana, ndenge to apprendre par la voie des ondes. Donc ezosala mpasi La par société rapport à civile ça. aussi adénonçaki yango. Oui, société civile adénonçaki yango. Ezosala bien mingi te vraiment. Donc biso na UDPS, nous nous sentons vraiment touchés na guerre oyo. Mais toyebake guerre oyo eza ya UDPS te. C'est l'erreur que les gens sont en train de faire. Nde nalauti kolanda na émission moko osali, eza guerre ya UDPS te. Koraisonner guerre ya UDPS boye eza kozala insensé, eza kozala, oza vraiment insensé soki ocroire que guerre oyo etali nde UDPS. Te, UDPS eza na pouvoir. Landa ndeko, to soki guerre oyo etali Fatshi, donc vraiment faut ozala insensé. Mais aza commandant suprême, etali en premier lieu, on le voit, non? Nazobandela. Il faut ozala insensé po réduire yango na UDPS to na Fatshi. Guerre oyo etali nde bacongolais, ezaka UDPS te. Bacongolais baza dirigé par nani? Quel que soit, baza dirigé par UDPS, par par Félix Fatshi. Tshisekedi, non? Par Fatshi. Donc ça veut dire quoi? Guerre etali Fatshi, etali UDPS, etali bacongolais surtout, parce que bacongolais nde bapesaki ye mandat po agérer. Ntango Kagame azokoattaquer biso na est, azopense na balkanisation. Donc bazonga babalkaniser nde mboka ya congolais, bazonga babalkaniser mboka, mboka ya UDPS te. Donc il faut que tolongola na mentalité que likambo eza likambo ya UDPS. Makambo ya balkanisation, déjà tomonaki mwana mboka Donatien Shole oyo bauta kokutana na Nanga na Goma, balobaki ke Nanga alobi molimo ya balkanisation ezali te, mais balingi nde balongola régime oyo ezokoka te korépondre na baattente ya population. Nalingi korépondre ndeko na nga Nanga te, oyo toyebani, ngai nayebi malamu. Nalingi korépondre te po ye nazomona ye azangi ka étiquette. Nazomona ye étiquette. Moto aza alors pouvoir nakoperdre communautaire. temps, nakoperdre temps na répondre étiquette ya perte ya temps. Toyebi, toyebi, toyebi biso nyonso, na ye moko y compris ayebi bato baza nsima ya guerre oyo. Ye batieka étiquette wana, azoloba ye moko, ye moko Nanga ayebi, ayebi makambo nazoloba oyo. Donc mokili mobimba bayebi ke Nanga aza na étiquette. Donc bato oyo ya solo baosala guerre oyo eza Rwanda na communauté internationale. Communauté internationale nyonso te, mais une partie nde bakosala guerre oyo. Nde bazoloba oyo bazoloba wana, soki baye balkanisation ekozala te. Lokuta, lokuta, ndeko. Toyebi plan oyo ezali, plan ne date pas d'aujourd'hui. Lumumba a dénoncé ce plan balkanisation. Moto ya liboso ya banza toyoka loba mo oyo na mboka ezala Lumumba. Wana toza 1960, ngai na yo tobotami te. Et lelo oyo on veut concrétiser ces plans. Nde ozomona bitumba eza na Est. Donc to réduire yango te na niveau ya Rwanda na RDC. Nanga aza neka marionnette. Non, marionnette, aza na patin, aza marionnette. Oh. Donc tokolekisa te na biso te, tobeta lisolo na ye. Mais bino outi oloba awa, biso oyaki te, obandaki koluka ocomprendre qu'est-ce qui s'était passé, ndenge nini Goma ekweyaki, lelo Bukavu ekweyi. Est ce que okoki mpe kofaire comprendre la population nini oyo esalaki ke Goma ekweya, nini oyo mpe esali ke Bukavu ekweya? Ndeko na asiri, tozolobela mingi makambo ya trahison, tozobeta mingimingi likambo ya trahison. Eza likambo ya solo, ya lokuta te. Guerre oyo, bitumba oyo nyonso esalemi, bitumba boye, mwa affrontement peut-être esalemi na Goma, mais partout là, même na Bukavu, nyonso eza kaka trahison. Trahison na ye ndeni eza makambo baprêtre bazokende koluka banégociation. Nazoyeba te soki tozotire baleçon ya baprêtre bayoluka négociation. Oui, landa ngai nde. Loba na mwana. Landa ngai très bien. Fongola biso mayele. Eza trahison. Tozolela biso nyonso infiltration. Infiltration wana ezoya na nzela nini? Ezoya na nzela banégociation. Souviens-toi, à l'époque bakomi na Goma, Joseph nani, Joseph Kabila asigné baaccord na bango, bapromettre bango biloko ebele, nyonso esalemaki te, alors que bango bazali na besoin ya kokota na armée par nzela ya mixage na brassage. Communauté internationale baappuye bato mpe bakendeki Sun City, baappuye les Congolais, baappuye Joseph. Ok, très bien. Déjà basoda so bakotaki na mixage, bakoti na mixage na brassage. Toyebi biso nyonso finalité ya brassage na mixage à tous les niveaux. Donc bainfiltre biso na niveau nyonso. Lelo nde tozomona résultat ya infiltration oyo eye na nzela ya négociation. Voilà, encore une fois de plus, donc tocommettre la même erreur, la même bêtise na makambo ya négociation. Kagame, mpo na ye, azolinga bato nde bakota. Oyebi ce qui va arriver par la suite? Bakokotisa bato na nzela ya négociation wana, infiltration na plutôt brassage na mixage, bakotisi na armée, tout ça, et puis balinga bazala na Est. À un moment donné, deviendront nombreux, et conséquence yango ezali na makambo basala badépeuplement, baremplace bango na Batutsi, bakoluka autonomie. Bon, tout le monde doit vivre lelo rébellion. Soki tosali négociation, vous verrez encore une autre rébellion ekozonga lisusu, bakorenforce bango lisusu ti bakomonaka no tokomi apte ya kovanda awa, tokosenga autonomie. Et comme communauté internationale aza complice, kaka ndenge azomema lelo basango bake basala biloko wana, bakoavoue, bakondima, pays wana ekocréame. Baloba no parti oyo namoni, tomoni ekomi soit empire Hima-Tutsi to pays moko nayebi te bapesanga nkombo nini, ekozala habité par des Rwandais. Et là, ce moment, les Congolais qui sont là deviendront des esclaves. Et c'est ça la finalité. C'est pourquoi je suis trop sceptique na makambo etali négociation na parti wana. Donc bandeko basala raisonnement du moment, olie basala raisonnement moko eza dans le temps. Vous ne pensez pas que baévêque bazali plus na idée ya koramener paix, kimia, ndenge mwana mboka Donatien Shola auti koloba ngo, alobi: nous ne sommes pas là pour le partage de gâteau, nde badialogue esalama na mboka oyo, mais pour ramener les Congolais ensemble, balobela mpa makambo ya kimia? Pourquoi bozoprêter bango baintention? Nakanisi na age na ngai lelo oyo, nakoki babiloko ya ndenge wana te. Oh, bakosi biso. Na biso bazokosa ye, lokuta. Oh. Eya lokuta ya makasi, ya makasi. Basango. Soki basali dialogue wana, bakosala partage ya pouvoir. Il faut totika lokuta boye. Bazwaka biso te lokola bana mike, lokola bizengi toya na mitu te. Ya lokuta. Yo ozomona ndanga ye bien kaka étiquette, malgré sa étiquette, aye bonégocie, ye afandi na ye kuna, babinongo afandi nanga kuna, Tshisekedi na bato na ye na bafaul badirige Congo. Yo ozomona vraiment, ntango ozotala, ozomona scénario ya bongo. Non, bandeko batika kokosa, baza na agenda moko caché. Tomoni biso nyonso comportement ya mbongo, tokoki nyonso po aza prêtre et on doit respecter les prêtres. Mais ce que le problème, c'est lesquels? Maloba na bango, maloba bazoloba wana. Nde toza nango confiance ata ya moke te. Il faut ozala l'homme le plus naïf du monde pour gober ce genre de discours. Ndeko, toya bana mike te, tozomona yango ata mokolo moko te bakondana Rwanda. Kuta mbongo ake na Rwanda, akomisi Kagame. Yo vraiment, moto abongo, ozomoni azala aza mieux placé pour sala négociation. Oyo azala incapable ya kodénoncer bamort oyo eza na Goma, adénonce yango te. ONU a publié rapport, plus de 3000 morts, eza même ebele koleka. Yo mpe ata mokolo moko adénonce te. Nde bato wana bazwela bino dialogue et vous voulez croire en ça? Mais bino batali de presse balobaki à la moindre escarmouche. Baescarmouche ekomi plus de 1000, réaction eza te. So basongoli basalisa bino, bokomi so kos'attaquer na bango. Ndeko journaliste, président alobaka mambo ya escarmouche. Nous l'assumons. Alobaki on a contexte nini? Il faut tala mpe contexte. Le contexte a changé. Ntango alobaki mambo escarmouche, bomona mambo elekaki, je crois 2, 3 jours après. Et akoki continuer na discours wana te. Politique eza dynamique, il faut en tenir compte. Et ça, tu vas moi, franchement, c'est ça le mal des Congolais. On est trop dans les futilités. On s'accroche à des petites choses, de rien du tout, qui nous distrait. Non, on est tous à l'essentiel. On a dit à la moindre escarmouche, ce qui ça se produit na Goma, le même jour, Parlement, Sénat, bakosangana, bapesi nga ordre pour engager la guerre. Or, aujourd'hui, Goma est tombé. Plusieurs Congolais ont à plus de 3000 selon rapport à ONU. Rapport wana epesami. Lelo Goma ekoyi, population na oyebi so vérité, lelo bauti kopiller kutu de entrepôt ya brasserie moko wana, bato bazokufa. Mais est-ce que qu'est-ce qui manquerait aujourd'hui au chef de l'État ya kosangisa Assemblée nationale na Sénat, comme ça tobandaka guerre yango bango officiellement? Ndeko, oyebi mboka na biso, infiltration ya makasi. Il faut kosilisa mwa likambo wana. Olie tosilisa, tozoluka to renforcer na banégociation oyo. Donc il faut tosilisa likambo wana, batia l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Botie l'homme qu'il faut, tosombi baéquipement ya solo ya dernière génération. Eza nango na monde awa. Tosombi yango, toke na guerre, omwana tolonga guerre wana. Armée congolaise eza armée ya makasi, armée ya lokumu. Lelo oyo ezoleka eza ke baza infiltré. Baninga baprépare guerre oyo, ça fait 30 ans qu'il préparait ce scénario. Biso à peine président aza na 6 mois, 6 ans, je crois, asala ata mwa mpona kopréparer guerre, moins de 3 ans, c'est insuffisant. Il faut lui donner du temps mpona kopréparer guerre oyo, atia l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Quelle est la déception? La déception que ntango président azonommé bato na est ya pays, c'est que je n'ai jamais compris, ça m'étonne chaque fois. Malheureusement, président azonommé bato oyo baluta na brassage na mixage, nde azopesa bango commandement na est ya pays. Pour quel résultat? Nyamulenge abunda na Nyamulenge. Landana, ndeko, landana. Président azoboya négociation. Azoboya yango pourquoi? Mpo na makambo etali infiltration, mpo tokosuka na babrassage na mixage. C'est très bien, non? Très bien, azoboya. Biso mpe tosoutenir, mais bizarrement, bazonommer bato. Paradoxalement, bacommandant azonommer kuna ya barégiment na baopération. Le fruit ya brassage. Bafruit ya brassage, ya mixage. C'est pour quel résultat? Ça devient contradictoire et à cause de ça, il n'y aura pas de résultat. Moi, je le comprends, il le fait peut-être pour démontrer au monde que tozobungisa Banyamulenge te, tozoluka bato si bakufa te, bamona te toza animé de bonne foi. Est-ce que na C'est pour quelle raison? C'est pour quelle finalité? Mokonzi ya mboka revoir ça. Donc moto ayelaka mokonzi ya mboka bakombo wana, ye ndenge nakoma retrouver suspect. Donc bato mosusu baza wana pembeni ya mokonzi ya mboka. Bango nde natrouvaka suspect. Basalaka jeu ya ennemi. Ya ennemi. Komo koya kopropose mokonzi bakombo ya bato oyo bazotrahir biso na est ya pays, oyo boyebi yango bien ke bakotrahir, bozwi, bopesi bakombo na nommé. Moi, je comprends, le chef de l'État n'a pas fait une lutte armée, auti na opposition pacifique. Bakombo wana bakopesa ye, nayebi te soki ayebi bango nyonso. Peut-être mpe akosoumettre bango na service ya renseignement, mais soki complicité eza kuna, bakopesa réponse ya malamu te. Ozwa ta te, abengi na motu wana, atali na komba motu lokola nde naza boye, soki bayebisinga motu okomona. Batinda bacommandant baopération, baressortissant ya barégion mosusu, ya province mosusu. Bazwi lokola ya Congo. Baluba. Batinde kuna. Bandundu. Landa, ndeko, indexation eza ya buzoba. Kolanda biloko wana te, mambo ya buzoba oyo ezoleka na baréseaux sociaux, oyo les gens rencontrent. Azwi Bangala, ocomprendre, azwi bato Équateur, azwi bato ya province orientale, batindi bango na Est wana. Bato ya Est, Banyamulenge bazonommer. Soki namoni so Munyamulenge, c'est que président mboka alingi togagner guerre oyo te. Donc anommer baressortissants ya mboka mosusu, bato bazalaka na Mobutu na baDSP. Jean Pierre Bemba aza na ye baliste ya bato wana. Ta ndenge basali tout pour que ndeko azali kuna, nani, comment on l'appelait, celui qui était là, le gouverneur na place Chirimwani avant Chirimwani aya. Ah, nani? Azalaki ancien ya ye ya DSP. Bato lokola ya bato wana, bagénéraux ya bongo, kolelese na Est ya pays, guerre ekosila, trahison mpe ekosila, ekodiminuer intensité, mpona baguerre nyonso trahison ezalaka kaka, mais ekodiminuer intensité et tokomona résultat. Donc n'est pas encore tard. Et à côté de ça, bazala ravitailler bamatos ya solo, mpo makambo mingi eleki kuna, bato baperdre balocalité, ezalaka baozela bamatos, renforcement ezoya te. Basala, basala biloko ya bongo. Ta soki avema se bombarde, bato bakufi ebele, tolobi awa bato bakufi malamu, omona 2 jours après bazwi mboka moko. C'est anormal. Mais qu'est-ce qui nous empêche de bombarder régulièrement et quotidiennement? Qu'est-ce qui nous empêche de le faire? Eza nini? Expliquez-nous. Ou bien il y a un paramètre qu'on ne maîtrise pas et vous ne voulez pas aussi nous le dire po toyeba, tozala au courant. Tokaki mambo ya brouillage, mambo ebele ebele, mais biso mpe eloko esangi biso, toluka ba anti brouillage. Qu'est-ce qui nous empêche ya koluka yango au lieu de pleurer à tout moment? Toza koobserver cessez-le-feu. Nayebi te, Nzambe so eza koluka ennemi, adversaire aza koobserver cessez-le-feu. Bino bozo observer cessez-le-feu. Nazokamwa likambo. Armée na biso banda cessez-le-feu. Oyo communauté internationale bayebi observer cessez-le-feu. Heureusement, Rwanda azoviole, bazobale mpe eloko te, mais biso tokocontinue korespecter cessez-le-feu. Toza toujours à la défensive. Mais comment on peut gagner une guerre na ba tout le temps à la défensive, tout le temps? Nazo mituna, mais moto azoproposer bastratégie oyo, qu'est-ce qui se passe dans sa tête? Oyebi komba chef d'état major ya mikolo? Nani? Chef d'état major ya mikolo, oyebi ye? Ndeko Banza. Banza. Oui. Est ce que azosala mosala malamu? Bon, non, na évalue mosala na ye te, mais komona nde évaluation déjà. Komona tozoperdre baguerre boye, baozwa biso baville, c'est que azosala mosala na ye bien te. Azokana pe te. Azokoka te, c'est que azokoka te. Liboso akoka te, toluka oyo akokoka, batia ye place wana, asalela biso mosala ndenge esengeli, ou bien apropose biso un autre plan ya guerre. Papa, nayoka chef oyo bake kole bato na école moko ya guerre awa. Chest. S'il vous plaît. Chest. Ezala comédie to nini? On a besoin de gens. Baza ebele na chest. Baza ebele, bazobima na école wana. So école wana eza école ya aventure to nini? Nazomituna question. Nabi te eza école ya aventure, nazomituna soki eza école ya aventure to nini, parce que barésultat ekoyebake bato baa bien formé emonanaka na terrain, ou encore bazonommer te bato oyo baza formé kuna. Nakosupposer aussi ndenge wana. Alors, nous voulons voir des gens bien formés qui peuvent nous proposer un véritable plan à guerre, de mettre fin à la guerre on a Est. C'est inacceptable. Est-ce qu'on peut pas faire confiance au Nandi? Puisque tout ce qu'on M23, bauti, Goma, bake Bukavu, bakoti même pas Beni, place gouverneur militaire azali, place pe, moi, mboka Johnny Luboya azali. Est-ce que bazo pas Johnny Luboya, ba yebi ke wana azali pe DSP, a travailler pe na nani na Bemba? Bazo pas pas ye asakalaka te. Aza traître te. Yango omoni bakosi kuna te. Soki baplace so traître kuna alinga akota, balinga bakota bo baluka place oyo batraître baza, bato na bango oyo président aza renommer na oyo mpe président akutaki, nde bango bazotravailler, bango bazokotela na place wana. Masunzu aza mpe parmi batraître wana. Nakomi komituna question sur Masunzu, po Masunzu obayeke aza na Kagame. Ondimaki yango, tozwaki aussi avec des réserves. Na soki omonaki baréflexion na ngai mingi na bagroupe WhatsApp, nazoki yango na baréserve mingi, mais nabai tosali confiance. Mais na kokamwa, bakote ezokoya, oyebi Bukavu ekoya ya les notables ya Sud Kivu base réunisaki, base réunir, basengi na mwana mboka Bertrand, mwana mboka ya, bon, te fana benge so mwana mboka. Gouverneur to Bertrand? Non, non, terroriste oyo Bertrand Bisimwa, ke soki bakomi na Sud Kivu, masasi ebetama te, baya bakota calmement, bainstruire mwa baautorité ebele. Nde mona ndeko Vital Kamerhe azoloba tosala baje te na guerre. Ndeko Vital Kamerhe azalaki très bien informé, mais bato mingi baréagir na émotion. Batiki émotion emata bango, bandi kocritiquer. Azalaki bien informé. Azalaki très bien informé, ndeko. Ta sikoyo quelque chose qui s'est passé qui paraît un peu suspect. Ndeko Masunzu, bakosala soki tour na baterritoire, même na ndeko Vital alobaki baoccuper yango déjà, bakopasser biso porte parole moko militaire oyo akosalela biso rapport ke eza occupé te, parce que ye asali tour. Mais batikaka kobimisa ta image moko te ya tour na ye, ya tour oyo asalaki, parce que oza na besoin baimage wana to confirmer réellement que partout ye aleki, ba M23 baza te. Nayebi te soki ezalaki mascarade, nayebi te soki ezalaki manière de nous endormir, parce que par la suite baye kozwa Bukavu lelo. Donc nakomodouter, nakomodouter na ye. Oyebi kazalaka mpe na kati ya armée rwandaise. Mais oui, mais c'était un Rwandais. Bon, akoma Congolais, mais c'était un Rwandais. Est ce que change de nationalité? Toyebi te, toyebi te. Armée na biso ezaka infiltré. Eza infiltré jusque là nde tolobi lisolo. Politique nini il faut tout mettre en place? Politique na biso, président azwa anommer na est ya pays baresponsable ya barégiment, baressortissant ya mboka mosusu, ya baprovince mosusu, ya bakote kuna lisusu te. Anommer bango na terrain, batravaille, peut-être bajeune na bango bazala baressortissant ya bapays wana, ya barégion wana, ya baprovince wana plutôt, mais oyo baza babanyamulenge te. Mais mwana mboka Aimé Tshibangu, ozali membre ya UDPS. UDPS alobi communication fo ezala. UDPS alobi makambo ya kofinga, kos'attaquer même na baévêque eza te. Mais tobeta mwa lisolo mwa moke. Omoni teke lelo nde tozokende boye, esengeli tosolola, tonégocier quand même na Nanga oyo azali mpe Congolais, puisque Nanga aza Congolais, tobosana te, asali soki baélection awa, c'est Nanga qui a permis. Aza étiquette. Merci. Ouais, elobi yo UDPS akóma na pouvoir, c'est grâce à Nanga. Est ce que lelo tokoki te koengager réflexion to négociation moko na mwana mboka kone Nanga mpona toboma moto na makambo nyonso, mpo déjà ndenge ekebe na obanga Kisangani ekoya akala mingi te? Ndeko journaliste, onégocie na mwana mboka Nanga alors aza na pouvoir te, ça sert à quoi? Te, akoki mpe kosola na bato na ye. Non, eza passe temps, ya passe temps, mpo aza na pouvoir te, aza na décision ya kozwa te. Soki faut négocier. Ye azodépendre na Kagame. Mais Kagame alobi bosolola na Nanga, tata atindi nde bosolola na mwana ya liboso. Voilà pourquoi je dis qu'on est en train de nous tourner en bourrique. On est en train de nous tourner en bourrique parce que réellement moto aza la base ya makambo nyonso eza Kagame, ya Nanga te. Mokonzi ya mboka bino Joseph Kabila. Nanga aza na étiquette. Mokonzi ya mboka bino Joseph Kabila olandaki, elobi te. Mais mokonzi ya mboka alobi parce que aza na information sûre. Yo mpo confirme yango? Mais pourquoi pas na confirmer? Mais Joseph Kabila aza mwana mboka. Barbara Nzimbi abike depuis bokota na pouvoir, bozwa accuser ka Joseph Kabila. Oui, toza koaccuser po aza la base, papa. Moto aza la base ya situation, faut toaccuser ye. On ne va pas koarrêter koaccuser ye. Toarrêter koaccuser jour toconstate que réellement aza sur la base ya situation. Asali nini? Papa, ntango mokonzi ya mboka azoloba na niveau na ye wana, ntango azoloba yango, seke aza na bainformation sûre. Mais mwana mboka Kabila, moto abenganaka na mboka azali te, abima na catimini. Pourquoi? Ça doit vous interpeller. Bamona batrace na ye te na DHM. Pour quelle raison abimelaki en catimini? Et puis depuis abima, azonga te, pour quelle raison? Et après Nanga ya kobima, non, Nanga aza neka étiquette, aza utilisé par Kabila. On le sait, tout le monde le sait. Ne pas le savoir, c'est être naïf. Ne pas le savoir eza vraiment kozala naïf, naïf oyo ya suka wana, ya makasi wana eyebani. Donc, Barbara Nzimbi, je la comprends. Elle est en train de faire son travail, c'est normal, à défendre kwanga na ye, en racontant ce genre de choses. Et il n'y a que des naïfs qui peuvent gober, bah, ineptie à genre. Est-ce que démission Félix Tshisekedi ekoki kozala possible pour que kimia ezonga na mboka na biso? Nde asengi yango. Ferdinand Kambere a demandé, il faut Félix Tshisekedi adémissionner, atika mboka. Bato bayebi mosala, bayebi komema un plus, basala yango. Toyoki mpe envol ya Denis Esanga, bango mpe basengi démission Félix Tshisekedi pour qu'en fin de compte bacongolais misusu basangana, UDPS ekende na kopemba mpona baéchoué déjà. Et normal, baza opposant. Ils ne peuvent que dire ça. Yo baloba nini? Que Tshisekedi sisa mandat na, ils ont besoin du pouvoir, ils doivent aussi gérer, c'est normal. Mais tout gagner bon la compétition, ils ont échoué lamentablement. Peuple asali président confiance, après 73%. Te, Nanga alobaki Tshisekedi agagna ni première ni deuxième élection. Olanda Nanga te? E nani, Kagame, Kagame alobaki Tshisekedi agagna ni première ni deuxième. Kagame a mal placé po abeta mambo ya baélection. Lui doit avoir honte. Po ye agagna baélection na 99%. Organisaka baélection mpe, organisaka mpe baélection malonga te chez ye. Non, balingaki te. Oyebi que c'est un dictateur. Pour preuve, tama mozoleka ya Goma, bandeko bazolinga M23 eya, botema mozoleka ya Goma einspiré bino. Un artiste a dénoncé kaka pamba, baabattre ye. C'est ça l'esprit. Donc bato bazosenga, baoluka nanga aya awa to M23 ekoma awa, ça veut dire que baza bainsensé, sont des gens qui, ils ont des yeux mais ils ne voient pas. Actuellement, na toujours dans les réseaux sociaux, il y a des gens même qui insultent le chef de l'État. Ils ne sont pas arrêtés. Même à la télévision, on les arrête pas. Toujours vivre vraiment. Toujours vivre vraiment démocratie na mboka oyo. Na Rwanda, démocratie ezalaka te. Yo koloba te, yo mona ba artiste mosusu na Rwanda baboma bango. Ye wana garçon babomi ye. Il faut déjà epesa bato mayele ke place bango baza, soki olobi mabe, so masasi, okufi. Donc na banza moto ya mayele akolinga te baya. D'ailleurs toloba déjà, tokolinga te pouvoir mosusu eya awa na nzela minduki. Vaut mieux tosala baélection. Soki dauphin ya président Félix akogagner baélection te, tant mieux, mais tocontinue mona rythme na biso oyo ezolakisaka démocratie efandi na mboka na biso. Donc papa, ntango bengaka Fatshi dictateur, na mituna nini lobelaka bato basala bajeu de mots ou bien nini? Il joue avec la dictature. Mais vivre to bandeko ya Goma baomona dictature eza kuna. Okosala marche te, okosala ville morte te, okosala eloko te, parce que dictature eza déjà wana installé. Bientôt ekóma na Bukavu. Donc totika bablague wana, badistraction ya bozoba. Bato monde lelo ezoseka biso bacongolais. To comprendre ke likambo oyo eza likambo etali bacongolais nyonso. Donc eza likambo ya Félix Tshisekedi te, eza likambo ya UDPS te, eza likambo ya Congo, mpo eloko bazoluka babalkaniser eza RDC. Or UDPS na président Tshisekedi bakoleka na bango. Président mosusu akoya, parti mosusu ekoya, mais tokosepelaki président na parti wana, ntango bakoya, bakuta Congo eza intact, Congo eza mobimba. Voilà ce qu'il faut dire aux gens. Donc totika discours oyo ezanga ntina ya buzoba, ezomona biso nini. La démission de Félix Tshisekedi, répondre la question na te. Na répondre nini? Nayebi soki bapesa ye mandat ya 5 ans, soki peuple nde asengi ye, malamu. Mutu moko kaka Kambere afai na ndako, amela ntina ye, soki sucre se masi ye, soki mpe nini, ayebi soki abelaka mpe diabète, na loyenge alobi adémissionné. Mamoni gestion ezosimba te. Na opposant ya nzala ya oyo nani, comment il s'appelle encore, oyo Bideli Sesanga, oyo tomona nzala na ye, azala incapable ya komobiliser bato. Si na yebi soki ntango tobengaka bango boposa nzala, eza te baza bato ya nzala, mpo bato wana baza na vie na bango ya bien. Azala ministre mbala ebele, aza avocat, avocat moko ya malonga. Nzala mpo na ye esi alonga yango déjà. Mais ntango tobengaka bango boposition ya nzala, eza mpo baza na aide te, bakomobiliser bato te. Pour preuve, bango wana bakezwa mandoki. Ozomona, ezolakisaka baza vraiment boposa ya nzala ya lokuta te, eza ya solo. Lelo RDC ezotambola compliqué. Bazoloba détournement, l'équipe mingi na régime na bino, c'est parmi les causes oyo nanga azoselekela koyiba biloko ya bapoliticien. Est-ce que vous pensez que le régime Tshisekedi d'aujourd'hui inspire encore confiance na opinion nationale et internationale? Est-ce que vous pensez? Nazolinga mingimingi kotanga kombo nanga te, po aza na pouvoir te. Aza moto oyo bazotéléguider ye. Mais nanga aza marionnette. Ye akoti na stade. Ça ne veut rien dire ntango nga azolanda. Baévêque asenko bakei, nanga moto ayambi bango, asécuriser bango. Papa, aza étiquette et les évêques aussi le savent qu'aza étiquette. Yango moto bakutani na ye, bakikutana so na Kagame, bakikutana na véritable patron. Osepelani na ye bakutani na Kagame? Nga naza eloko, naosepela te na démarche ya baévêque, naosepela nanga nango te. Poni? Nazomona ngo ndire bazonga, basala bakofavoriser so infiltration na mboka, bakocréer so rébellion moko, créame lisusu, bakosala lisusu infiltré mosusu. Donc rythme wana naosepela nango te. Nde nazosenga président apréparé kaka armée na eloko fo tobitumba. Na moment oyo tokopréparer armée? Papa, toperdre bataille, toperdre guerre te. Temps ezali, faut ozala na espoir. Président Fatshi, soki nga abimisa biso na bowumbu, na kati ya dépendance économique, yango nde bitumba oyo, yango ebuki bitumba oyo na RDC. Ndenge bango bazolinga koya kozwaka bacoltan, baniobium, bamatière na biso ebele gratuitement, président aboyi. Alingi soki bongi bozwa yango, congolais faut se retrouver. Donc bitumba azobunda eza bitumba congolais, eza bitumba na ye te. Si ça ne dépend que de lui, il peut démissionner aujourd'hui, akende na Poto, afanda, alia fufu na ye calmement, aza à l'aise na famille na ye, normal. Mais akotika bacongolais na état nini? Yango nde azobunda sikoyo mpo na bongo. Et ça, les gens doivent le comprendre. Ke bitumba eza ya ye te, eza ya biso bacongolais. Est-ce que la paix peut aussi passer na réconciliation Joseph Kabila Kabange, Félix Tshisekedi? Nga nazomona aussi na so ya réconciliation na te. Oh, Tshisekedi na Kabila kaka bakoki kosolola? Kabila akoki opposition te. Oh. Aki koluka mandoki. Le président l'a dit ici, AFC, c'est lui. Et quand le président le dit, papa, il faut tala ndenge azoloba yango avec un mot très sérieux, c'est que aza na bapreuve tangible, palpable, ezolakisaka mwana mboka na akoki opposition te. Mais bakoki kosolola te? Non, ndeko, ndeko alingi te, biso mpe tolingi te. Etikala bongo, tobunda kaka. Donc bacongolais, faut batinda mokonzi ya mboka na bitumba. Mokonzi ya mboka, comme baOTAN, Union européenne, baasima Rwanda. Nga na osuggérer na mokonzi: tourner, tourner le dos. Bato ozoke kosala diplomatie na yo, baza baparrain ya Kagame. Bazobimisa diplomatie na lokola bongbongo, bien que y a quand même des résultats ndenge tozomona actuellement, ezokende quand même moins bien, mais nakoyebi soki baza baninga ya Kagame, eza neti ozoperdre temps. Donc eza lokola neti osalela moto, oforce, toyebi ke yo nde moto okotele, mais totiaka molunge mpo okata okotela ye, parce que soki baoccidentaux baarrêter okotela Kagame, tokobeta Rwanda na jour moko, tokobimisa bango na baterritoire wana sans problème. Alors comme baza appuyé même armement na bamindele wana, na baoccidentaux wana, ngai na osuggérer ke mwana mboka Félix asala recours na bandeko ya BRICS, notamment na Russie na Chine. Déjà toza na Afrique du Sud awa, moko ya baBRICS, eza malonga, très bien, mais toofficialiser yango na Russie. Eloko tolobanga liwa, mwana mboka ozobanga liwa. Moi, je comprends le président de la République, ntango mosusu eza liwa nde azobanga, mais soki asigne eloko oyo, toke epai ya Russie, Russie mpe aéquipe biso na mandoki. Ndeko président de la République, son excellence, je vous l'ai dit, dans ce monde on parlera de vous génération en génération. Je vous comprends, il y a beaucoup de menaces de mort, beaucoup de tentatives ya coup d'état oyo esimbi te jusque là et ça fait peur, mais yo oza moto obangaka te, tobengaka Rangers. Ndeko le président, démontrer yango, parce que ces gens ont assez joué avec nous. Ces gens nous ont tourné en bourrique vraiment tant moulaï. Il est temps de mettre fin à cela. Tourner le dos, c'est le moment. Temps eza nanu. Nayebi kote réunion moko ya makasi ya monene na Allemagne, ezali réunion moko ya monene ya kosala nango te, contrairement nde bato ebele balobaki ovoyage, bayebaki ntina ovoyage te, ovoyage kaka mpona baintérêt ya Congo. Mais il est temps ya retourner le dos, de mettre fin, croix na baoccidentaux wana. Avant kota na mot de la fin na yo, puisque moi déjà ozokende bamessage ebele, nalingi atuna: est ce que lelo, par rapport à ce qui se passe, est ce que la famille UDPS ne peut pas se mettre ensemble? De Bizimbu, comme Augustin Kabuya, ba Sylvain Mutombo, ba Peter Kazadi, bokutani, bofandi, bobi: bon, allez, na minute oyo, hache de guerre totie na pembeni, sikoyo tobanda communication solo, tosoutenir chef de l'État na période oyo, puisque période oyo bozaka na de Bizimu na kona ye, Kabuya na kona ye, bozobunda, mais bozaka kokabwana. Est ce que mwa tiki mpe esala mabe? Oui, ezosala mabe, esala mpasi na motema. Ndeko Deo Bizubu na ndeko honorable Kabuya sont déjà matures. Ils ont lutté longtemps na UDPS. Ils ont fait leur prouesse, tout le monde les a vus. Ok, tomoni bango makambo basali na UDPS. Ndenge olobi, il est temps tosurseoir badifférend na biso C'est ça. mpo totala na même direction. Royaume eza ya kokabwana, egagnaka bitumba te. Nayebi te ke bitumba oyo eza bitumba UDPS, faut bato balongola ngo na mitu. Eza bitumba ya bacongolais. UDPS nde aza parti azokamba mboka. Nde bato balingi te bazala toujours na différent na bango wana. So remarqué, depuis un temps tozobeta masolo ya différent wana te na kati ya parti. Tozobeta mingi makambo ya solution mpona bitumba ya Est. Déjà nous-mêmes, au niveau UDPS, on a compris ça. So otali bien, oyoka badéclaration te, bato baleki bacritiquer Deyo Bizibu oyo, bacritiquer ndeko Kabuya, eza kobetama te. Masolo ezobetama na parti eza kaka masolo ya guerre. Il faut tosilisa guerre oyo, parce que ça met le pays mal à l'aise, eza koempêcher Félix à gérer bokonzi na ye très bien. Et puis le chef de l'État doit vraiment veiller sur des gens oyo baza autour na ye. Faut veiller na bango. Bato mingi baseni alongola entourage wana. Nayebi na ntango achange cabinet, alongolaki une bonne partie ya entourage na ye, mais alongola lisusu, atravaille na bato oyo baumela na UDPS, oyo bayebi bitumba ya UDPS, oyo bayebi philosophie ya UDPS, oyo banyokwami na ye na UDPS. Il y a des compétents na UDPS, il y a beaucoup de compétents na UDPS oyo bakoki koaider ye mpo toluka nde tosisa guerre oyo ya est ya pays. Est-ce qu'aujourd'hui, remaniement du gouvernement est s'avérer important, mettre des éléments qu'il faut pour que tout le monde bitumba oyo? Naza oyo biso, ndeko, eza kos'avérer, eza hyper important. Remaniement gouvernement. Remaniement eza hyper important. Important. Kotikala te, faut pas changer. Non, faut changer, ndeko Suminwa. Il faut batia mutu mosusu. Nga na Akoki te. suggéré, oui, so baotia même une autre femme, azala une femme générale, mais ya soda, batia soda comme première ministre. Donc, le chef de gouvernement comme un soda. Ben oui, ezala soda, même baposte ministériel ya mosusu, surtout eza oyo eza trop sensible là, on met aussi des soldats là-bas. Intérieur soda. Soda. Bon, to bakotia ndeko mwana mboka Jean-Pierre Bemba. Azonga na Moi, défense. je vois ce que mwana mboka Jean-Pierre Bemba fait, c'est fantastique, c'est fantastique. Dans ça, koyebisa yo, Oh. aza komobiliser bato comme tu n'as pas l'idée. Ne pas les reconnaître, c'est le seul d'ailleurs na kati ya Union sacrée oyo tomoni ye aosala mosala Na front, oyo tomoni azosala mosala esengelaki ministre ya Défense na biso asala. Ye nde ministre ya Défense alingi asala mosala oyo ndeko Jean Pierre Bemba aosala. Donc aopesa impression, dirait c'est lui le ministre ya Défense. Mosala akosala kitoko makasi e nazojeter bacoup de chapeau. C'est l'unique na niveau ya Union sacrée. Kuna ezalaka soki banome bato, moto ayona nous les ressortissants de nga naza autant de députés, bopesanga mpo Autant c'est de le moment de sénateurs. parler. Bokoloba te, bobatami, bokimi. Batieli bango funa. Bazozela M23 ya koma na Kinshasa, bapesa bango baposte. Des hypocrites qui accompagnent le chef de l'État, basouhaite chute na ye. C'est dit, faut basouhaite chute na Mais ye. baza na Union sacrée. Le président doit faire attention avec ces gens. Nayebi ke président ayebi ke bato oyo baya bato te, mais nayebaka te comment osala bango Sur le confiance. gouvernement akosala, est-ce qu'il doit tenir compte ya bapoids politique wana nde toyokaka? Pas question, pas question, pas biloko ya poids politique nde biloko wana te biso ezomemela biso distraction. Pas de poids politique, aponi baindividu na ndenge na ye. Au besoin même à décréter état d'urgence. Maintenant, il faut d'abord pas décréter guerre pour na décréter l'état d'urgence wana nyonso. Tu comprends? Donc na baprovince même, atia basoda, bagénéraux to bamajor to bacolonel Mais oyo baza compétent. Bagénéraux biso na oyo baprêtre oyo Nalobi bagénéraux ou bacolonel, même bamajor ya compétent baza même na baopération na est ya pays. Il peut mettre bamajor, bacolonel, même bacapitaine badirige baopération, surtout capitaine atikaki kodirige opération na Goma wana. Mais na major wana sont des gens à féliciter. Voici des gens pareils qu'il faut nommer, badirige, baza baresponsable même barégiment na est ya pays. Tala ministre ya Défense, akomi na Ituri, je crois, Ituri, Ituri, je crois. Akende na Ituri. Aye akutani kaka baresponsable. Or basoda ya milongo baza koaccuser baresponsable wana. Ya akutani na bango, asoli na bango, bapesa ye rapport, azongi na ye. Tala, tala ma ministre ya Défense Akoma. akutana na basoda ya milongo, akutana même na bamembre ya société civile oyo bandi koattirer attention ya gouvernement depuis début ya guerre, depuis Bunagana. Baattirer attention, baza kotinda bamessage, baza koexpliquer: tomoni Rwanda batindi bapeloton boye, batindi basoda boye. Baza koloba yango chaque jour, to kotanga yango ekoleka même na baréseaux sociaux. Bizarrement, omona soki gouvernement kipene te, 2, 3 jours après, mboka na ekwei. Mais bainformation ntango bazotinda, nos services de renseignement bosala nango nini na bainformation wana? Mokonzi ya mboka ye moko, est-ce que otanga bainformation wana te? Est-ce que oni kaka kosala baservice ya renseignement nde confiance? Il peut aussi y avoir des traîtres là-bas qui ne peuvent pas ne pas kosala information ekomela yo ntango ozotanga yango même na baréseaux sociaux. Mpo nayebi ke ntango ozolanda yango, ntango ozotanga, mokonzi ya mboka, luka ta structure moko boye privé parallèle ekoki kozwa bainformation wana, baverifie yango, ekopermettre armée e réagir vite. Basukoi soki masika infa ezongi. Est ce que esalaka susu? Ekufa te. Nazomituna question lokola yo. Apparemment ekufa mpo emataka lisusu. Ndeko, ndeko bakata. Toza na guerre, toza na guerre. Basikoyo emati, ebombarde. Ok, ekobombarde jour moko, eyevani yango, ezopema, ezopema, elali. Wana sikoyo baozela attaque mosusu. Toza na guerre, mais tobombarde, totiki bango mpona mpe bolanda biso. Bomeka te peut-être kokomela journaliste, boexplike biso ezalaka tactique nini militaire, mpo nga aza militaire te. Eza stratégie nini militaire? Ennemi attaque yo, ozongisi ye, obombarde ye, bokomi quelque part, botelemi. Botiki ye apema. Botiki ye apema, bokangi maboko, botala ye. Soki arécupéré force na ye, aye soki koattaquer, nde bino bozongisi. Bobisanga, eza stratégie nini militaire? Eza kindoki to? Naza komituna, eza envoûtement ou quoi? Attaquer l'ennemi, anéantissez-les, il faut l'anéantir. Comme ça akoya soki koattaquer bino te, mpo koanéantir ye. Bino boke, botiki na mboka moko, bokangi maboko, ennemi se réorganiser. Botala Barwandais, sont des gens très tenaces, hein? Ils sont rusés. Ils sont vraiment tenaces. Quand vous les attaquez, bazongi nsima, bombarde bango, bazongi nsima, base réorganiser, baye soki koattaquer bino, bobomi bango, bazongi nsima, bakoya soki koattaquer bino ti bacréer débordement, bazwi bino territoire. Est ce que bomona persévérance wana que nous n'avons pas? Et c'est inacceptable. Nazongi la question: eza stratégie nini militaire ya boattaquer adversaire atelemi quelque part, sikoyo eke epemi, onesala mosala? Bombarder chaque jour, vous verrez les résultats. Ils vont fuir parce qu'ils savent que là-bas il y a du feu et ça ne leur permettra même pas à se réorganiser. Ya position. Est-ce que faut kosala yango? Est-ce que faut ozala général, faut ozala général pour comprendre yango to nini? Est-ce que négligence eza te na kati ya? Ya négligence aussi. Négligence eza makasi. Ntango société civile eza koattirer attention na bino ke wi mutu mituka euti oleka. Euti oleka awa. Bolanga bino pongi. Et puis tomoni mpe bavideo na réseau sociaux. Wi mituka eleki, oyoka balobi eza manipulation, eza baphénomène ezaka na 2012. 2012. Eza manipulation. Ok, eza réalité. Au lieu de vérifier na renseignement, information nyonso bavérifiaka yango. Voilà. Même ya buzoba, on vérifie. Même eza simple rumeur, on vérifie. Est-ce que pour faire ça, c'est difficile? C'est vraiment difficile. Moi, je ne suis pas militaire, mais je me pose des questions. Qu'est-ce qui se passe dans le terrain? Comment bokotikela ennemi abundi kutu te, azwi territoire, azwi localité facilement kaka boye? Réunion esalemaki, communauté etikaki bokota na bino. Mwana mboka, tokomi na suka ya émission na biso. Tokoki kozwa message no ya suka mpona population congolaise oyo bawa komituna: est-ce moko mpena tokovivre susu kimia? Est-ce que liloba na ya suka ezali nini? Liloba nanga ya suka eza boye: Fatshi veut nous libérer économiquement. Neti na ya bitumba oyo, ndenge bazoluka kobalkaniser Congo, eza mpona barichesse, baminerais. Du fait que bango baye, baza na mposa kozwa yango gratuitement. Mwana mboka Fatshi alingi te, alingi ke Congolais nyonso aprofite na minerais wana. Nde bitumba oyo bakosala biso, il faut Bacongolais bacomprendre ke bitumba oyo eza ya Fatshi te, eza mpe ya UDPS te, mpo Fatshi akoleka, UDPS ekoleka, Kongo ekotikala. Soki ozala mpasi, UDPS aleki, Fatshi aleki, Kongo babalkaniser yango. Donc tocomprendre, bitumba oyo eza mpe bitumba ya Baluba te. Bango mpe Baluba baza victime na kati ya bitumba oyo. Eza bitumba na biso nyonso, tozwa conscience. Et deuxièmement, le chef de l'État, il n'est pas encore tard. Nous avons perdu la bataille, ça c'est vrai, faut le reconnaître, mais nous n'avons pas perdu la guerre. Bandeko, apparemment bakosarrêter wana te. Ils vont tenter côté ya Tanganyika, bamisusu bakotenter côté ya Kisangani. Yango nazosenga na mokonzi ya mboka, réorganiser armée. C'est vrai, négociation eza mabe te, eza malamu, mais négocier dans ce contexte, c'est nous mettre de nous foutre les doigts dans l'œil. Négociation ekomemela biso infiltration mosusu, ça c'est sûr et certain, quel que soit ce que les prêtres sont en train de dire. Biloko bazoloba, il n'y a que des naïfs qui peuvent gober ça. Ça va nous créer infiltration par brassage ou mixage. Parce que boyebi posa ya M23, posa ya Rwanda. Ngai nakosenga mwana mboka Félix Tshisekedi a réorganiser armée, a changer bato tu oyo bauti perdre guerre na Est. Soki bakochange na chef d'état major, a hésité te, asala yango, achange bato nyonso wana, anome baressortissant ya baprovince mosusu, baokipe baprovince wana, baokipe bazone wana place bitumba ezali. Soki bakozwa baadjoint na bango comme baressortissant ya Est, mabe eza te, mais bazala babanyamulenge te. Soki onome banyamulenge, yebaka ya suspect, aza futur traître. Guerre esalema bongo, guerre esalemaka na motema te. Utiliser nos têtes, totika sentiment, mettons tous les sentiments de côté. Oyo communauté internationale baloba boye, pas question, parce que parmi communauté internationale wana, bato bazoluka balkanisation baza ebele na kati, les multinationales notamment. Donc soyons prudents par rapport à ça. Et puis matériel bosomba, tosomba, ezala matériel, bon, tolobi to réduire train de vie, non? Bongisa salaire ya basoda, sombela bango baéquipement ya malamu, baarme ya dernière génération. Russie aza wana, aza prête ya kopesa biso baarme wana. Tokende kosomba baarme kuna. Namonaki benze basalaki exposition wana awa mpo bafabrike, tosala esili moko ya kosala baarme. Tosomba baarme wana, tokende na Turquie, tosomba baarme ya solo. Makambo oyo babrouillage wana, toluka baavion ya super ya dernière génération oyo ekoki kozala embrouillé te par babrouillage wana. Na banza soki tosali boye, tokolonga bitumba wana ya Est. Moi, j'ai l'espoir, et yango naye kotransmettre na peuple congolais espoir wana. Tose décourager te, tocontinue kosambela. Oui, Nzambe tokotia ye mopanzi te, il faut kotia Nzambe toujours likolo na nyonso. Mais bana ya Israel babandaki kosambela, bazobunda. Tolanda te. C'est vrai, des prophètes ont parlé, mais eza na prophétie na bango mosusu ya solo, mosusu mpe ya lokuta. Bato mosusu bazwa occasion na bango mpo baluka bazwa mbongo. Faut y penser. Donc pendant que tozosambela, tozotika ba FARDC na bawazalendo na baoyo bazorecrute actuellement na maboko na Nzambe. Tozotika armée, mais na terrain, armée mpe azobunda na baarme ya solo. Barégiment bo ekosalema, baresponsable ezala baressortissant ya province mosusu, comme je l'ai dit, des véritables Congolais oyo baza na éthique de conviction, oyo baza na éthique de conviction, oyo ayebiki nazobundela nde mboka na ngai, nazobundela nde mabele, nde bato ya konome mpo wana akobunda kotala mbongo te. Ata bapropose mbongo, akozwa yango te mpo aza kasi na ye. Alors nous avons besoin de telles personnes pour que to s'en sortir na guerre oyo ya Est. Merci, merci beaucoup, mwana mboka Aimé Tshibangu. Merci na ndenge oyebi bongo koyanola na bamituna na biso mpe korépondre na invitation na biso. Torapele kozali cadre au sein ya UDPS. Biso boyeba kokoma, kotindela biso baquestion pour que na baémission ezali koya tocontinue. Mais à tout Congolais, tozala na bolingo mboka, totika kotrahir, tosoutenir baFARDC, bawazalendo mpe mokonzi ya mboka mpo na unité ya mboka na biso Congo. 081 244 83 09, 081 244 83 09 ezali bon numéro na biso. Merci.